Totondi bino botondi boza et belé, vous êtes nombreux à nous suivre à travers votre émission News oyememelaka bino basango ya mboka ba actualité nyonso ya mboka la République démocratique du Congo et d'ailleurs. En tout cas émission diaspora est adopté et poni yango bande bozola nda belé ba mama ba tata ba jeune bilenge ning tolobaka partout bolanda biso na 5 continents na émission na bino News oye même la cabino ba information il y a solo penza en tout cas ndenge biso tolobaki to vraiment to zo sala effort to même la bino ba information ya pure ba information ya solo soko likambo ko lobeza na ngote en tout cas to revendre na biso to ko loba elo côté tant que bon na biso to y awa to se présenter c'est-à-dire information to zo même la bino ça information ya solo oyo penza to sali to luki yango et puis to zui yango vraiment na bosolo nyoso bande ko lelo information ils a dominé plus sur le départ hein to le retour il y a Koffi Olomide le retour de Koffi Olomide à Kinshasa la République démocratique du Congo retour na kati ya Congo boyoka ki bino nyoso après procès na ye oyo utikoleka na cour d'appel ya Versailles boyoka ki bavieza ki divisé partagé babaki Koffi Olomide babotole mikanda Koffi Olomide rozonga lisusu Kinshasa te Koffi Olomide rotikala ti le 13 décembre avant juge à se prononcer baloba pona est-ce que bako condamné to bakotika ye azala libre batumi babai Koffi Olomide akokende lisusu te. Et puis, il y a un problème mingi sur sa double nationalité. Batumi peut noli la RDC, la République démocratique du Congo, n'autorise pas les citoyens congolais dans la double nationalité. Est-ce que Koffi Olomide bakanga ki mikanda a rozonga Kinshasa na mukanda nini na nationalité nini et ça qui question se poser qui plusieurs questions. Mais lelo to elebino information ya ngwana bozota la déjà Koffi Olomide azalaki bel et bien lelo na kati aéroport. Il y a aussi Charles de Gaulle, na minute tozolo babo azana kati ya pepo, azana avion, azako kende na Kinshasa zosonga na mboka na ye, la République démocratique du Congo bota la photo wana ali photo ya Koffi Olomide tango azana kati ya avion atindi ezaki photo moko ebimi kaka bato misongo ya seleba 2-3 heures mais biso to saki information tozwaki yango déjà bien avant pour vous informer na émission na bino News na minute to ali koloba Koffi Olomide azana kati ya avion Nathalie moi ba commentaire misu ba komaki Koffi Olomide batungisaki na kati ya aéroport batungisi ana Roissy Charles de Gaulle avant kende la police ba intervenant qui et tout ça batu ba lobby mais le plus important est que Koffi Olomide azwa ki vol na ye lelo awa na kati ya France na 10 heures heure de Paris et puis azwa ki akokoma bongo na Kinshasa ba 19h heure de Kinshasa heure locale biso tokozala bongo ba 20h awa tango Koffi Olomide akokoma bongo na kati ya Kinshasa et bandeko bobengaki biso pe ebele pona kotuna ba condamnation bomona ki noko ya Koffi Olomide papa leki na ye il était là hier na plateau na bino ya News boyoki ba propos alobaki o ya lobaki pona ko défendre mwana na ye ezaki pas du côté Koffi Olomide mais il parlait d'Antoine andako lobana plus na makambo etali vraiment famille na mwana ndenge mobotu nyonso parents nyonso tango mwana ali na problème quel que soit mwana bomaki quel que soit mwana salaki mabe parents nyonso akoyana pona ko défendre mwana na ye en tout cas bolandaki bozwa yango na côté o ya parents bozwa yango te na côté ya fanatique ou bien côté ya Koffi mais il a défendu son fils il a parlé étant parent pour défendre moi nanaye et surtout na ba congolais ndenge ba se manifester ba kenda liboso pour livrer moi na oya ye Koffi Olomide na ba juge na ba avocat oya France awa na sur bolanda ba propos na ye pour ne pas répéter bande ko na cadre toujours oyo to sela bino information ko lukila bino ba information oyo je tiens à vous signaler que Koffi Olomide azongi bongo pona concert munene o azanango akobeta dimanche le 31 na Kinshasa na terrain ya GB bana ya lemba baebi yango bien terrain ya GB akobetana mais avant cela tokoki sabino message oyo ya avocat na ye oyo tangu eza kolobela pona Koffi Olomide batu mingi babengaki biso na image wana na sona mais boyebi biso nyonso ntango tosala na presse oyo surtout nous ba chaîne toza déclaré nous devons respecter aussi règlement règle ya communauté YouTube ya communauté ya droit d'auteur parce que toyebi biso nyonso
de TF1, bah, RFI, bah, France 24, bah, ni soko utiliser image na bango d'une manière abusive, sans l'autorisation ou l'aval, il y a droit d'auteur na bango, au kozala bloqué, bah, koki pe ko bloqué, image na yo, bah, koki ko bloqué, vidéo na yo, tout ça. Mais dans le cadre toujours na souci, nous prenons quand même le risque, il y a quoi qui s'abîme la bateau, balanda qui RFI, biso tozo qui tant Kolanda RFI lobby, l'avocat de Kofi Olomide était invité ou babenga qui est en direct à radio RFI à intervenir qui boyokango bandeko en exclusivité peut-être pour les autres ou les uns ou bateau bayoka qui en côté boyoka quand même le déclaration il y a avocat il y a Kofi Olomide na RFI boyoka yango oezolobake Kofi Olomide azana droit ya kokende en espérant que la cour d'appel fera la part des choses. Il a la double nationalité, il peut rentrer au Congo, il peut aller dans d'autres pays. Il est libre, il est présumé innocent, il n'a pas été condamné de manière définitive, il fait ce qu'il veut. Jusqu'ici, votre client avait été absent, notamment au premier jugement. Pourquoi a-t-il tenu à être présent au procès en appel? Voilà, Bozoyoka, oui. Au juge d'appel qu'il n'avait pas commis les faits pour lesquels il était mis en cause, et parce que il a estimé que c'était important de pouvoir répondre aux questions des juges lui-même, vu l'absence totale d'éléments. Les avocats Kofi Olomide. C'était important qu'il montre au juge que c'était quelqu'un qui faisait face et qui était en mesure d'apporter les éléments, non pas établissant son innocence, parce que c'est pas à lui de le faire, mais du moins n'établissant pas sa culpabilité. Bandeko boyoki wana eza avocat ya Kofi Olomide alikaki lobby na RFI na lobby yango parce que ba son oyo eza déclaré ce qui to tianga ko bloquer vidéo na biso mais parce que to saleli yango kaka to su ba risque bandeko na ngande to zo toujours ba risque pour na to informer bino pour et bloquer biso vidéo on va faire en sorte que on fera en sorte que to mekape ko dévier yango pour que vidéo na biso ezala bloquer te na zongi sel bino lisusu boyo ka ndenge avocat à Kofi Olomide, mais tandis pendant que la dame Arbando Baksamon voit pour la tome qui a peu échappé n'a pas droit d'auteur, comme tout justiciable, il s'est expliqué devant la justice et il attend de délibérer avec sérénité en espérant que la cour d'appel fera la part des choses. Madame Wana, aller dans d'autres pays. Il est libre, il est présumé innocent, il n'a pas été condamné de manière définitive, il fait ce qu'il veut. Avocat à Kofi Olomide, au journaliste à Zoloba. Pourquoi a-t-il tenu à être présent voilà, Azotuna Mituna. Il tenait à expliquer au juge d'appel qu'il n'avait pas commis les faits pour lesquels il était mis en cause et parce que il a estimé que c'était important de pouvoir répondre aux questions des juges lui-même, vu l'absence totale d'éléments confortant les accusations des plaignants. Voilà, avocat Kofi C'était Olomide. important qu'il montre au juge que c'était quelqu'un qui faisait face et qui était en mesure d'apporter les éléments, non pas établissant son innocence, parce que c'est pas à lui de le faire, mais du moins en établissant sa culpabilité. Bandeko boyoki bino moko wana ezali l'avocat de Kofi Olomide oyo apesi biso ba précision tolandaki yango biso nyonso lobi na RFI donc voilà kobanga kotia yango pona ko et bloquer biso te parce que nous avons des comptes professionnels aussi pour ne pas ko zwa ba élément ya baninga ndenge yango to baki to tango penza na moi to yibi kaka to loba na boyibi to yibi to loba bongo bo permettre biso to yibi yango pona bino ba téléspectateurs bo permettre biso expression oyo dans le souci toujours de vous informer dans le souci toujours il y a repé sabino information penza il y a solo pour que bozala informer to lingi susu ba spéculation te to lingi susu ba loba kité ba sala kité bi loba te to mema vraie information na peuple congolais. To mema information ya solo na population na biso pour que moni lelo mabe comme dominer mingi na malamu. Yango lelo to bito telema. To pesa information ya solo na ba congolais pour ne pas bato bazala disperser, bato bakota bambrema, bato bakabona pour information moko ezala ki déformé et outaki na X ezoya na Y et si information e bebaki. Yango to lobi to telemi nga nolita moulessage moi na bino na telemi pona melamino information ya solo sans complaisance sans kobanga na bosolo nyonso bozalaka informé donc Kofi Olomide azongi bongo na kati ya Kinshasa donc lelo akobeta concert na ye na tengeli bino eza Kofi Olomide a un concert à Lemba na camp GD camp GB ou GB
donc na terrain ya lemba. Donc, à quelque honoré, contrat naïe, c'est un artiste musicien, il a des engagements, azana ba contrat, azana ba concert, azana déjà un calendrier bien défini, il faut respecter pas qui déjà bambongo ya batou. Donc, je crois que son avocat aussi l'a permis, il a évacué na ba responsabilité naïe avant la date du 13 décembre à Rosala libre, à Rotambola Nenga Lingi, ce qui n'est pas condamné. Nde wana nde akoki kobima te soki mpe batiki ye barelâche na baakisation wana nde akozala susu akozongela vi na ye. Pour l'instant Koffi Olomide na bato baolanda biso aza libre d'aller partout akotambola partout mpo aza nanu condamné esika moko te. Voilà information oyo tomelaki bino lelo bandeko na ngai boza ebele mama Emily Nzemba, merci ya tous pepele ya mbetolo, merci na ndenge bandeki kosinquiéter mpona Koffi Olomide esika kobima kobima te. Beaucoup information oyo Koffi Olomide aza déjà na avion aza kokende na Kinshasa. Alors pour compléter un peu l'information